nayebi ke mandat oyo ya biso eza mandat expérience to bakabo tokuti sur le terrain heureusement tokolaki na ndako Etienne Tshisekedi soki tokolaki na ndako Etienne Tshisekedi te mais tomato elonga bato te yango frère Diongo alobi te ya solo tata abombela atolakisaki biso politique mais diplomatie abombaki yango mpona mwana na ye abombaki yango no boyomonaka soki oyeba Tshisekedi oyebisi ye Félix asali boye Félix fa koma premier ministre eboye abia tika mwana wana yebe eloko te mwana wana yebe eloko te wana mubaka vimbi okite pela lobi Félix ayebi ye olika azobomba mwana na kuzu aza kobomba mwana na ye poso alobi ka ayebi bakobomba ye azalaki mpena tata ya sola bana kobomba mpe biso bolela pongi ya babe tobandaki yango na pasi oyebi eloko bazwi na pasi ezaka kitoko bino nyonso bozawa mpo boya na mokili mama monaki pasi yango ntango amonaka pasi abokolaka mwana malamu nzambe aza mayele esengeli mwana botama na pasi mpo mama ye bakolengela ye mpo namonelaki ye pasi bongo pouvoir oyo tomonelaki yango pasi ya pouvoir oyo nga nabikaki yango naza na zuwa mpo na Jekoko samedi tokozala kuna ya solo merci Jekoko Jekoko aza na IDPS Jekoko aza na IDPS eza malamu me natuni Jekoko omonelaki parti o pasi ntango biso tozalaki koniokwama kokangama bandeko nazosepela bakasa ye balia botonda po bomonaki pasi bakokanga biso bake na biso soki bayebi kaka niemwe soki aza nani bolumba bwete kazadi chibwabwa chimanga bango bakotikala na kasho bamosengo baza banani bato bandundu basakata bango bakopima liboso eza na province emoni pasi te lokola Kasai na barégime nyonso eleki boza nanga d'accord oyo ezosala bakatanga eza zuwa bino bozwaki boye na bapaya badétruire Congo lelo etikeli skalete bosali 18 ans na pouvoir Janine Mabunda azotombola lipala kisali mpe mati nayokaki pasi na motema mwasi oyo Nathalie oyo aza congolaise te oyo nyonso aza congolaise aosepela na Félix lobaki ozalaki makango ya boshap lobaki ozalaki mason ya boshap mpo anga banakoyiba mbongo azotonga bandako wana ndeko ozala na kanda mpo ozolia lisusu malamu te me natuni ndeko moko azoba na ngai ngai nalobi papa biso na IDPS tomesana na nzala ngai nabotama na nzala ezalaki lokola elamba na ngai ya nzoto camarade na ngai ezalaki nzala oya koyeba na ngai nzala lelo ngai mutu na mesana nango camarade na ngai ye wana naliaka ndenge oyebi nzambe abatelaka bato ya solo lelo nayaki Martin Fayulu azolobake crise eza na mboka poske nzala ezali natuni nzala oyo tobotama nango to te depuis Mobutu tozalaka na nzala toliaka na biso te yango wana lobi boye naza na esengo ndenge botelemi me na miniti oyo totikali mibale mwana bendana polisi akomi nanu te jipe ezoleka nango kuna me awa ekauki ezali boye te awa Carlos abada okimela nzela nini boye te Carlos abada okimela boye Pierre akoti awa
Ngana za opeta tolo tenga na tikali. La télé oui, na tikala ga bala otikala. Oui. Mais lelo. Lokola to monela ki pouvoir au passe to battre lango. Hein? Lokola to monela ki au passe faut to salini. To battre la. Maman battre la mwana pa monela ki passi. Mais elle aussi de panzani de ça héros. Donc le to monela ki passi to tikango. Ko banda 10e mérite to comme on a parlé de la nation, to sali 36 ans nzela. Hein? Kobanda liberté 10e mérite. Tu n'as parlé de la nation, tu sali combien d'années? 36 ans. Bana Israël, Kobanda Égypte, tu n'as qu'un an, 40 ans. Mais bis à distance, il y a liberté 10e, tu n'as parlé de la nation, président tu sali 36 ans. Bon, tu sali 36 ans, tu sali 5 ans. Bon, tu le vois. Merci, les Gomoko. Ça appelle 18 ans à Bisso, après c'est Mamandé Bandi. Vous savez été? Ceux qui Rwanda sali 18 ans. Un Rwandais étranger a sali 18 ans. Donc moi Namboka. Ok. Bisso peut ça à 18 ans après Mandé Bandi. C'est ça. Il est de vivant. Donc ça à 18 ans après mandat et Bandi. Fatih Lengue. Goût. Na biso bato toye bundi toyoka Fatie lengi na bato babanda ekolia na FCC bayoka Fatie solo liwa to solo ya prison solo ya boloko bato FCC bayoka Fatie solo ya boloko mais pour na biso bato to bundaki na UDPS toyoka Fatie solo kitoko na otala pena jour wana mwana mwasi moko boye na ebiti akoza la muluba mwana mwasi Azamuke. Il y a un analyste. À cause de la Zoé rempli formalité. À cause de la matata pono a rempli formalité. Balele balar ba rempli formalité. À cause de la paix à côté de la carte avion na Sambusaï. Zoé à côté de la carte avion. A rempli formalité à côté de la carte avion. Moi, ça m'a dit à Souka. À côté, pilote a démarré, même ça à Katamoto. Pilote Katamoto. Oh, tout ce qui a démarré l'avion pour battre Somali dans la carte. Kata. Bimis escalier. Amati. Zoé Kita. Il dépêche, c'est viva. Zoé Kita. Nini. Na Zoé. Les Kakabangi, c'est possible le roi Kita. A quitter toi, quitter. Bino botia biso na prison ya ciel ouvert. Biso fait botia biso na prison wapi? Ya ciel ouvert. Beaucoup pandao. Famille biologique ya Kabila baza awa. Famille politique na épée baza awa. Muta obimate combat cash biso na bino. Ouais dans le baki ozaki bino kambo azala nini? Boulede ki na sima. Kabila ozaki bino ka bato zala mbango. Tozana bino awa kombakage mutombi mati Zoé kita matata ponyo kita na vyo kita te na misu na biso tango na omona biloko yango de sala ngai elengi te état de droit na bandi ko vika mona misu na de bebe na okufa le biso sala mana sima mais na misu na ngai nazo mona pena bakangi mutu bakangi kamere basambisi kamere bakondane kamere azwi peine na ye à 20 ans bakena constitution mususu babendi 13 ans aye na oya koto balongo 13 ans c'est 20 ans na minute azana oya 20 ans azana oya 20 ans siko landa nzoli azongi na oya 20 ans po balongo ya 13 ans banile nyoso azongi siko na 20 ans siko akosamba na 20 ans na sima soka longi tokotala mais naza sila olonga te parce que vision na biso ezali qu'on avait classe politique médiocre. Il te pèse vivant. Le coup là tu reçu Kolongo la Rwandais na Bokonzi. Oyoba pesa kibango. Maintenant toza na guerre. Auto bandi biso na bango na kombakage. Ezali ke Kabila kangi politique, akangaki politique, akangaki économie. Que président Royasima
po batubali abakumisa ye fongai politique eza na maboko na ngai Assemblée nationale eza na maboko na ngai Sénat eza na maboko na ngai gouvernement eza na maboko na ngai Kabila Kabange pour match bandi bon ça là rien mutu azolo bolo yaza ministre ya Kabila oza ministre ya Kabila tunda bakasenda ministre nani ya Kabila abeti boye posa ba zigzag basongisi na mulongo on a bengi yemei. Allô? Oui, Kabila ngai musali na yo tunda wakasenda. Allô? Na moni maneve banosa mapona longwa. Ngapi nazali longwa usala te boto saka Félix. Ya mono. Tunda wakasenda longwa to longwa te. Ba remplacer na mutu mususu. Travailler balingité. Félix ameni bango wapi na zongo. Séminaire na zongo ndi tête terminé de salaté. Député ya Kabila zalaka te. Ministre ya Kabila zalaka te. Bozaba ministre de la République démocratique du Congo. Allez, même bango na séminaire. Fodi batungulu pesa bango bakour. Na moni bazaba na mike. Bauta kinga nkati. Mitula bango beba. Félix et moi continue à ouverture. Bon, bovanda, bovanda. Ce qui va ministre ya cash bazali abatelema ba ministre cash basali ni batelema OK bovanda ce qui va ministre ya FCC bazali abatelema alors bovanda bavandi ba ministre ya République démocratique du Congo ce qui bazali abatelema kraka nazibino Yao na mimi na séminaire, faut mettre la bille salaka. Donc ministre ya cash azalaka te. Hein? Bouti kuna mais bon ça il y a l'état. Mais le vrai problème tous en ango. Félix na yebi bien. Abandi. Caméra. Invitation hier à la présidence, bazo benga yo na parquet à Baboyika. Parquet à Matete. Et ça de l'autre côté, ça vous reprocher pour Nango, caméra de but, non, chef. Continuez le côté. Bon. Kende, le but que vous avez reproché, ça fait Kende. Caméra Kenda bandi manœuvre pour qu'on le liboso. Basalo, invitation pour Tindelinga, et ça y a combo, il y a des sautés, abandi minono, babi pas de problème. Tout ça la moussous, basali moussous. Mercredi oya, aya kite. Kamel est un voyage à Zonga Indago. Ah, on tikali dengeli. Kamel tikali. C'est le bao. Aza élément ma petit point. Mais la yebi ke Kabila yebi bien. Baye bani ne bavanda ka ke yope ozalaka Burundi ovanda na Congo ngana na Rwanda na vanda na Congo baye bani yango mutu osala monika mabe yo mona ke pa nini Joseph Adaou Lukabuma nani kamere parce que bayi ke bozo baza bapaya mboka etoni na bapaya bapaya baza ebele Félix Yesu na simalobio kamera za mutu malamu un homme intègre. Aza mayele. En tout cas, na yebeli. Aza sombo na na poussa na ye. Joga zo le paye. Kamere. Soko za mutamayele na inokela le siga mo ba kuluna na kala. Mutamayele ko la le siga mo ba kuluna. Félix Aza Lukuta. Kamere un homme intègre. Ah, Moutoumala, un petit peu. La seplana est ma casse. Mais à Zamouye. Aïe, les sous-sous. Loi au bout de mon lobby à Tchani. Hein, loi à l'idée. Et ça, va Congolais, vous souvenez, ça va venir. Pas Congolais, mais pas Bimbo, quand vous l'en inquiétez. Oh. Et ça fait l'étranger, vous souvenez, qu'on vend d'après à Salima comme un minine. Ah, voilà Moïse a dit gagne. Vous voyez qui est mon cause à l'objet.
Zongana Kitwamina. Moso, Chango Mupanzi. Ego bimela na loya cha. Donc loya chani, ego bimela na kadima. Na minute na zolo bata Moïse bazolela to bazolela te. Bazolela na top Congo. Na lobi o eza kolela, bazolela. Nanu bolelite. Eza na tangu ya kolela. Eza na tangu ya kose. Ide pesa kozaki na tangu nini? Ya kolela. Siko toza na tangu nini? To sepela biso moko. Tozwa bokonzi. Beta to logo, nazwa bokonzi. Tozwa yango. Félix asomi bandako ebele mabiwi eza tangu ya kosomba bandako ekoki. Tangu ya kosomba bandako ekoki. Mutu ateta nguba watala gena munoko. Kumba teza tangu ya kosomba bandako. Soki babengi bino boteta nguba quelque part, ba otala munoko. So oteti otembwe, elle mo sani. Voilà. Elle mo sani. Tobwaki. Mais à Jean-Marc Ndezaki mabe. Toi ndako boye mala monga bisi à vitesse vous était frère. Ba o revete bato nan badamete. Hein? Té yango té combattant. Bato Moïse Baleni la na top Congo. Nzoka nembo salobi loi to tetango sima to banan budget ba bombi yango na kuzu baleki selengo wapi? Seni. Électoral. Ba changer forme nango bezaka yango. Pour postuler de père et de mère balongoli. Botu nanga batieni. Congolais d'origine. Ah, yango kaka. Yango kaka. Eza borwana yango. IDPS viva. IDPS la machine politique boko yeba. Boko melama. Bino bolana Moïse pour la mallette azaki na moti. Moïse a la mallette non? Oyo ba Congolais balanda. Mais pour na kobongisa mboka fu batia mibe. Toza na posa mibeko ya makasi be bato makasi te. Amen. Toza na posa ba homme fort le roi ba Moïse te, Moïse Katombe ngana flatter te. Tela nga mibeko ya maka. Poto batela Congo. Poto batela Congo fu batia mibeko ya makasi. Toza na posa bato makasi te na Congo. Na yebi ke mandat oyo ya biso eza mandat expérience. Tobakabo to kuti sur le terrain. Heureusement tout ça que kolaki na ndako Etienne Tshisekedi. Soki to kolaki na ndako Etienne Tshisekedi te mais tomato longa bato te. Yango frère Diongo alobi te ya solo tata bombela la question politique. Mais diplomatie abomba ki yango pona mwana na ye. Abomba ki yango. Yango no boyo monaka. So on est pas Tshisekedi de MCA. Félix Asadi Boye. Félix va comme premier ministre. Eh boy abia tika mwana wana yebele côté. Mwana wana yebele côté. Wana mubaka vimbi. Okite pela lobi. Félix Abili. On ka so bomba mwana na kuzu. Amen. Aza bomba mwana na ye. Poso alobi ka yebi. Bako bomba yo. Azaki pena tata ya sola bana bomba pe biso. Bola la pongi ya babe. Ya babe. Botiki na diplomatie. Mindelo ba olela na monoko ya mba. Ya mboka. Union européenne a l'élite à l'élite. Balela na forme mususu Poutine pa ye. Bamba. Ba. Na France bazo kalipa na minute oyo. O boulanger ne sala, elle sala. Pourquoi? Et ça n'a pas tout ma belle que l'Union européenne te obadi ko limboko. T'as la fallu la contacter la diplomatie à l'Union européenne. Ba yeba so bi basango nyoso na biso na minote. Ba pesi ba pareil na basango. Sango na ndangani, sango azo renforcer opposition à Félix, il a failli mais aussi battre. L'Occident va bien besoin qui va plan, besoin qui va pareil. Nene ni bovandi botiki failli lu yamoko pour renforcer opposition à failli. Sango aye tombé te. Ya tombé sango. Sango kena seni mutu musa ko kota kadimate. To dabete. Kadima vandi wana. To yeba ki malamu to kadima so vandi wana oyena mibe. Seni ya maluma lo ezanga ke mibeko ata Rwanda ko ya ko postuler. Seni ya ngoyimulunda ezanga ki mibeko. Ata mboloko akoya ko postuler. Seni ya nanga
Seni à lokuta, bota la seni à kadima, tobeta la kadima baboko. Seni na ye, aye na nini? Mibeko na parlement, a mibeko na parlement, na esengo nyoso, mibeko ya seni yango. Bafungula boye, Congolais d'origine. Moïse a l'élite à l'élite. Au Congolais là, il est peut-être machine à politique. Donc au sang de l'abino. Chaque chose a son temps. Il y a un temps pour toute chose dans ces amours. Les gens attendent à Koyiba minéré, les gens attendent à Kotika Koyiba. Ils ont dit que Koyiba minéré, oui, comme il t'a Congolais, c'est plein d'abilo qu'on a bango. Congo a zangaki mokonzi. Maintenant Congo a zui moko. Ah, tu zui mokonzi. Tu me mets dans ma boucle. Tu zangaki na barebel. Na kosi. Tu zangaki na banane. Moussa Lobaginini, je suis rebelle. Et je resterai rebelle. C'est ça. Nga na kosi te yebon ta Lobaki. Aza rebelle. Bongo, oya uti ko leka Hippolyte azaki nani? Assassin. Ba journaliste boni bakufa na régime na ye. Aboma batebele. Et boma. Ye to benga ye lik. Aza plus rapide que Elili na ye. Ko! Yango na bisi nyama moko, soki azongi ya oboma de famille na yo, famille na ngate. Boye aza boma. Il ne peut se vivre. Donc, Moubeko wana, to vanda qui te réfléchir. Pour te battre la moka Congo, il faut te tchadi beko yamaka, yamakasi. Moko yamibeko ezo se felisangai, Congolais d'origine. Et c'est quand on habite ici? Pour nous Congolais d'origine. Congolais d'origine. De père et de mère. Wata nazo ke na soni na fier news. Pour Moubeko wana e kangi ngate. Ezana bato kangi bango. Bademi Dakar babali kolela. Bademi Dakar babali bango. Olivier Kamitato za demi Dakar. Ya solo mama na zam mutu na biso ya bandundu bongo tata. Belge. Hein? Olivier Toyebi. Maintenant tu bandi ko battre la Congo pour ba étranger bazami. Papa ya batondi na mboka. Baza ebele, lokola pe toza na nzala. To bandi ko landa ba malette ya bango, oyo baza na yango. Francis Kalombo pona de côté na ile peste. Olandaki Moïse Katumbi. Alandaki nini? To ba société malette. Je vais ça les okota. Alandaki nini? Malette. Hein? Ba politicien malette. Kanyaka. Moïse a na malette. Le gars au pouvoir, hein? Là on a brouillé tout ça, politicien congolais. Lisanga bonganga vanda ni papa, toyebi yo. Hein? Toyebi yo papa, toyebi yo bien. Lisanga ya bondo ki vanda ni toyebi yo. Aocha makele na top Congo. Oh loi wana est divisé classe politique congolais. Et divisé loi ikabola. Nzamba lobi na Moïse yaga na pesa yo mibeko na ngomba otambisa bato. Zaki boite? Alors, tant que otambisa bango pesa bango mibeko. Ce qui moi si a moto lula te, n'est-ce pas? Les amis mibeko ya onga na so pesa pour na bato na ngai. Ngombe ya bato kulula te. Taba ya bato kulula te, ndako ya bato kulula te. Les amis mibeko tote. Alors, ce qui nzambe a pesa ki mibeko pour batambisa mukili. Congo eza na mibeko. Congo comme le kolo ya zoba. Mutu nyoso comme ça na makamuni mutema na ye elingi. Congo ekufi. Nyama moko ya PPRD abimi na TV azobi tozoliate. Na tuni 18 ans na yo bosala ki ani. 18 ans ya Kabila zaki pour ani. Tona on piller Congo. Bo piller Congo, yena famille na ye mo bima ba piller Congo. Ba bloquer économie ya Congo. Oh, le kumu na Nzambe pour la Félix. Abomba ki yango penza yebaki. Pas bateau na obeta bango koto. Comment il bosse bandi pas to récupérer politique ou été. Politique ezaki na maboka Kabila to récupérer ngo toté. Mais si vous avez fait Kayibi à Koufaka. Alors on a Félix ni. Tant Félix a dit que élection c'est à Sénat, donc vendre ça mon an. Delfe Kayibi a bibi le bio Félix okobima mutakala na Kanchachi. Delfe Kayibi. Okobima mutakala na Kanchachi. Ah Delfe ngana mutakala na Chilo. Delfe azana se. Kayibi azana sa babele. Akufa. Ah. Bosaka naka. Encore nena uto zo bateme na mai ya nini?
Baba tie kuna te. Bozo bundana mo pepe. Hérode alobaki Tshisekedi aza mo pepe. Hérode aza wapi? Hérode azaki nani Sénégalais. N'est-ce pas? Parce que Nathan ou Yakala to luka ki mendevre pour na sala raya trewe keti matadi bazoki ba malien na ba sénégalais. Ne ba ko bana awa. Hérode azakane sénégalais. Hérode ya Ndombasi. N'est-ce pas? Abdoulaye. Si quoi yo faillu na tout lié aux questions. Pourquoi? Parce que ambassadeur ya Rwanda lobaki na ya. Alors bi faillu yo chaque fois comme ya Rwanda Félix bazo diriger na Kagame tout ça boye. Na kina tout na yo. Ngai ambassadeur o moni na telemia na za congolais plus que yo. Na za congolais koleka yo. Na botami na Walikale. Na tangi ba classe na Congo mais je suis fier de Rosala Rwandais. Je suis fier de Rosala Rwandais. Yo zala fier de Rosala nani sénégalais au bon pour nani. Tout le bombi. N'est-ce pas ambassadeur de Rwanda? Alors je suis fier de Rosala Rwandais. Pourquoi? Parce que Naza Rwandais, Naza Congolais plus que yo. Dans la livre interview, Naza Congolais plus que Fayou. Na botami na Congo na Walikale na tangi ba classe na nyoso awa mais je suis fier ya Rosala Rwandais yo peza la fier ya koyebisa ba congolais ke ozalaka lingari IDP si vivant toboyi même mubeko ya Nzambe loba Israël sera l'union pour notre mokonzi pendant des Félix c'est notre frère, c'est notre sang. Ah, tobete la mokonzi, ma boko pour la diplomatie, la politique na ya kitoko. Babandi ko bundisa gratuité, même sango, na yeko comprendre que basango batika ko sambela bakota na commerce. Oyo ka balobi centre Bondeko, n'est-ce pas? Boboto Bondeko Bozanga Bongo côté na Bondeko sur traitement. Bondeko za kuna basu ba kombo ya kutiola Nzambe ya likolo. Il n'est pas son pouvoir, église catholique et zozo na ndenge ezalaka. Il n'est pas son pouvoir, catholique bazozo ngashika. Yesu tanga sangisaki bayekoli na yalo na basa l'école batangisa bana na hôpital te ngana tangi bokote Yesu alobaki na bayekoli tangu bokokende kote ya sango malabu soki bomoni mutaza malade bosala nini vous imposerez les mains aux malades et les malades seront guéris alobaki basa l'hôpital na boite que l'hôpital les a mabé répéter mabé. Mais dans le bisango sala musala au batindi yo soko zanga manzana tika politique. Maintenant politique eza elengi. Loi oyo ya Kadima et c'est le qui ezate ke bazo écarter batu te na mboka nyonso même na Bible ezali soki bolingi bopona mokonzi bopona ndeko na bino Nzambe alobaki na bata Israël ndenge wana boye te pona nini alobaki bongo po soki boponi mupaya par exemple toponi Sénégalais awa na Kisasa balingi bapona nani awa na Kisasa baponaki Sénégalais malheureusement na Est baponaki nani Congolais toliaki bango na Est kapal to banaki na Est c'est un électorat à 40%. Kinshasa c'est à 10%. 4 millions d'euros, mais quand on veut le voter, 1,5 million. Ma vote à milité. Il y a un autre lien qui va au côté. Nous avons sa communauté. Sénégalais, il y a un pouvoir. À s'occuper d'un bon réalité. Tant que Kabila Rwandais, il y a un pouvoir là. Rwanda est le tout mamité. Bah ici, les Akounate. Mais dans ce pays. Pambati Nzamba yebisaki biso bato bayiba na Congo ba richesse à Congo na tcheka ko na bamboka na bango te lokola bazo memango kuna et ko memela bango passe Nzamba yebisaki biso au moins ça fait eleki déjà 20 ans
prédicateur moko ayaki alotaki ndoto amoni ngomba moko ya monene tonda na richesse bato bazoya koyiba basimbi bafourchette soki atomboli atie boye nyonso etikali bamieto wana nde bazokima nango alobi eza bapays ya pembeni oyo eza pembeni na RDC ngomba wana eza RDC richesse natia kuna na tiango na bamboka wana te mais lokola bayibaka yango ekomemela bango pa